ça carton. On a besoin de ça. Mosala oyo osala ya mutu kopesa yo mbongo ya ebele ngana biso ke ngai moko nasala ngo jamais na mwasi na nganda naso bambumba naso basi ya balabala ndi nasala bamusala alors yo mpe na kopesa ola conseil so osala ngo foloba kaka bamongo aza bango ebele sala ya moko eapportelo impression koregrete leloko te komona ngo eza fin du monde te donc c'est ça zala mobali zala mobali papa je t'aime héros. Vraiment, Kosala na basa ndumba. D'abord, ce qui n'a pas ndima. Et ça dit à l'issue, mais c'est quoi na sala mosusu na mwasa ndumba. Obike, on a banga la nzambe. Soki na osala ngo, yo kana simba na ngo. Soki na osala ngo na ko préférer na mwasi na ngamako. Luke na basa ndumba. Comment na kokate na mwasi na kuri na mwasi mosusu nzoto mwasi nzoto mobali zali temple va nzambe na ko préférer passe moi na sala na mwasi na ba ça pas jambo mbimbi avant na ko sepela na biloko ta ba ki ngana zubi mana basi mosusu papa. Ils ont facilité, ils ont business. On dit que j'étais bon. Pour ça, l'amour, c'est vraiment facile. On va à la chambre, tu vas m'en s'il te plaît. Qui n'est pas ta chambre, on a un appartement à la place, on a la clé. On a chambre, on a hôtel, on a aucun altruisme. On coopère na gérer dans Claude Maillet. On chambre, c'est l'amour. Opposant au cas du colo, on doit voir aux sans trace, c'est sa mission, c'est sa business, je gère. Tout ça, toujours éducation différente. On a la préférence à la moitié. D'accord? Dans un tel, il faut la réalité. La préférée la moitié. Pas de souci. On nous a éducation. On a besoin de la image. On a été secret à l'honneur. Danger petit. Obomanga fort na biema na yo. Magende to sala ndaku obombaka façon na biso to salaka na biema na yo. Na longola bino soni. Olongola ka soni fifi miele. On comprend dans moi. Faut ça combat fifi. So non fifi. Aïe bon. C'est la vie hein. Ouais. Bon père non quoi. Zulu. Tu na blom sauté. Ouais niveau norté. Boro ya makasi. Tu boro elianga fort et indi sanga likala kutu bien. Et loko epesa ba tout devoir. On a payé en cher. Oza. Ba combien? Oh 800 €. 800 €. Oh bena 800 €. Maintenant qui entre 800 €. Oh beta masolo euro yo bimsa qui entre. Na la bara qui entre. Qui entre c'est. Et indi sanga fort. Mais c'est pas la bien là. Merci. Ah non. Mo otambo la Luanda mobimba. Bon. Moi c'est pas si balé ba payer banga. Pas si balé ba ko. Moi c'est que ko ko tanganga ebisi bango. Oya ndimi liboma. Yo na ndia so ko bota. Mo so nso bi engana liboma. Tene na fu. Na ni nyote ngai mo se atsoba. Na ndimi liboma. Nengai bitu na komi lokola mutaba nurse. Nini yango mama liboma mo ko. Mais oyebike ya minene ko ya. Mo sa sudu to tiki ko no hospital. Oui na ibo kinena. Olanda ki atate. Na ko yeba te ta santa ngo ndenge nini na hospital balobi nini nini eso lekela kuna. Oyebi ko il a oyé bâti. C'est nous on est. Non. Tu dois comprendre ce que tu travailles sur bien tes petits. La bloc autour ils ont les caniba eux. Baza sur la personne. Dieu nous a permis la diga. Il faut qu'il y ait rappel à bloc. Naza a besoin de nous. Ah, Naza a besoin de lesbiennes ou batonna. V. La balle lesbienne. Ben oui. Ah.
Donc business nanga ezosenga nengwana ko douter na moté yo liaka na mambo lelo zo futela pala bien suite ka mambo vérité na moté ezaki ba pede na ju pede na memelio elongo le suba kelma pour les idées nanga ko komi déjà mobile nzo lela ya yo zani show business na ezosenga nengwana ila ko fele la petit wana na memelo ba na memelo jires maila azala ndundu Betwana au Santa Barbara, Taylor, Vandom na Minosport. Son monnaie bena pour rendre un autre. Ndundu. Donc, Nzambe asa bolingo. Et l'omweli na nengi moko. Tant de rapidité dans l'hôpital avant ça l'hémorragie. Bah, les aimés l'omweli. C'est quoi on a minute dans la zone? Toi, tu pas dans la bonne santé. Mais ça n'a pas bien, là on a non, il fallait moi ça couvre, moi la akufa famille na yeba kotika yo mando ina yo na pese ki na komo na yo kwipanda Sulu mwana mwasi na sikali pepe nzambe on dit la veuve venir moi je pas profiter moi na ba yele oza faculté ne soki bomu ezali o remarquer yo moko zo comprendre que ezali mwana na botina kimuyibi mwana na ngana botina kimuyibi mwana moko na ngana proposer soki ba ki kotika R10 ya eza po azaki na zemi elelo nzambe kolongola zemi wana kolongwa ya zemi wana eza contre volonté na biso lokola elongwe nango est ce que moyen ezali te tozongisa mpa baboti na ye esimba te mama esimba te mokete abokela eza perte nzambe nini solo somona masoba na yo mosu ekota nango na ndako nini mwana nga moko natina mpona yo sela mpona yo nga naza mama tika nena ndebe kondima mwana nafana ndako nasaki mabe obete moto akufeli mwana maluko yaya mwana natina motema mama kosongisa ete tika ye avana soki bobi bozongisa ye sikoyo kaka esa bien azonga te mwasi abolole te oyo ozovanda na mobali ebiki mobali asalaka eloko te mobali azoyaka na mbongo mobali azoyaka na mbongo yo ozoyambaka mbongo wana ngai nakoki koyamba mbongo bongo te soki koyamba mbongo moko eza impire mbongo moko soki outi nango wapi mbongo ngai nayamba yango nga bongo te yebisa ngai lelo mpenza okoyebisa ngai mbongo wana ozwaki yango wapi il faut yebisa ngai otikilo mpe na ndako na kati natunaki papa na bino deux jours nyonso tozolala awa apart nde naotaki na hôpital ntina azolala awa nazotune azoloba te po ce n'est pas possible ata bato nyonso bazokamwa puisque so bayoki yoka e baza te nayebiki baza te yango nazoloba boye baza te nazotuna yo te nakite elobata rectifie nakiti soki ngai omoni na vie mwasi na mobali soki oza ndako soki deja yo mobali ozana likambo osalaka ogombeli mwasi likambo wana likeli liboso te ngai naza lipamboli ya vi na yo yo oza lipamboli ya vi na ngai yebisa ngai mbongo osali badepanse ekoti wapi papa nasepeli ndenge okiti nasepeli ndenge okiti mbala nsima kolinga kosona nga masolo aboye te epai mwana azali akoli deja me ndenge obandi deja nakopesoka mpe réponse ndenge otuni nga na miso ya mwana nazwi mosala kamarade na ngai nao nakomisa neti moïse babikisa bana ezalieli atie nga na mosala azwi linga mosala okomi nde kosala bongo bobebenga bwani na kompani ni papa semba biloko ta yesu oyo nzambe natilaka motema nzambe natalelaka nayebaki un jour ya kosala na vi na nga azaka toujours ebeneze ti sikoyo na natiki ngai te yesu oyo semba bilokota nzambe oyo nzambe nasalelaka nzambe achantali biongo nzambe abetsaida aza na bomoi atikanga te
Chérie, nga lobi bongo iloko neti musala ozwi ozobombelanga mwasi no mpo ali osangisinga kimia mikolo ebele asali surprise mama made il faut koyebisanga pour premier salaire na yo tokolia yango te tokotia yango mpenza eza première prémisse babenga yango prémisse donc fli ya liboso ya vie na biso il faut topesa salaire mobimba offrande na église chérie tala nzambe oyo yesu masiya nzambe oyo natilaka motema nzambe nasalelaka nzambe nayeli osu peti osu raisaki yala osomoni osu olelie mabe. Est-ce qu'il est possible lelo wenanga oba 3 na yelo pena bango ebi yenanga bango lelo na pourquoi ngana o déplacer Michel pas Michel Miguel Bokobo retourne nani Michel Miguel Bokobo c'est mon ami yé kwenda vutoka Michel Michel ouais massa azaya au Belgique azaya mais fait sozo en France bobo sanate oui c'est la map na Yannick mvoa maman na France atonga et puis petit na sango kunza la map le Silvati on a besoin de quitter leader ya yo ça critiquer nga au monde leader yo na critique yo te leader yo na bosala nga sango ko na zala leader. Mama, jamais pas comme manipuler. Désolé, la comportement.
Au moins, il est responsable. Un responsable, il faut avoir la capacité à qui mobile. Donc, on manipule, on manipule, on va pion. Papa chéri, Naza n'a droit oh là là. Tika a s'exprimer. Tika peut s'exprimer autour de nous. Yes, aussi si. La collate. Ok. Donc on les a. On tient mon nom quoi. On tient mon nom pour donner ma bonne. On tient mon nom. Et bandeko, nabiki totongisa mina esengo. Parce que nzambe na biso o to sambela tango nyonso. Aza nzambe oyo ayokaka losamba bala. C'est pour cela que maman te yebisaki yo te mama talela nzambe nzambe wana akotika yo te. Ndenge na mokanda Philippiens chapitre 4 verset 4 Bible lobi réjouissez-vous toujours dans le Seigneur. Yango tango nyonso bozalaka na esengo. Eza na pamba te kolo alobi ki tosepela dans le Seigneur. Nayebi ki lelo eza mokolo oyo tosepela kati na kolo. Même si absence ya pasteur aza na permanence azo ya babato kala te tokozala na awa yango tozosepela toujours dans le Seigneur. Bolongo la image oyo ya mawa bozalaki na bozwa pena esengo wana image oyo ya fête. Amen. Ok, ntango nazotala lisusu na Psaume 122 Bible lobi je suis dans la joie quand on me dit allons dans la maison de l'Éternel. David azoba azalaka na esengo ntango apusanaka na ndako na kolo ndenge bino soki naomona bino na église ya kolo esalaka esengo soki biso basali na nzambe tosepela a combien de fois kolo azosepela donc kolo azosepela ndenge ntango nyonso bozopusana epai na ye. Mama Diama omonde papa zoloba awa fo kotia yebi ke epai na nzambe. Nzambe azali mobala baveve papa baorphelin ata lelo emumeli lobi nzamba oselo ya minene oyo bungisi okonza yango eloko moko korate eza te. Mime, qui a mime? Zulu. Coco Waya. Yandeli Coco Waya. Zulu. Ah. Yo n'aura pas sango là pour yo. Yo qui va sango là partout. Ba DJ Ma, ba bi Coco Waya avec musique. Nzamba mweda. Tendo lobika bon maman soit déjà. Pour mon akela kan nzamba. Yo papier là, teka mweda. Kiputu. Sege. Zulu. Oui. Eza ndeni ko? Yarabo. Ebi ngane na bo ebi ke ngana la bofu na yo. Bofani. Ebi ngana la bofu bo eba ngote. Ya nini? Ah. Boko tina ka kuno comprendre ngate. Oh, na comprendre na eba ka yo za mutu mo boye. Ndene na za lupango. Parce que yo ya balabala na ngonde zala. Ngapela mimi na yaka wana doki. Chomona ka beti wana buibu ya memanga wana. Buibu? Oui. Ah. Chomona nda memanga wana na yaka ndo ka fifi. Oya luka fifi opese libali. Parce que alinga kane makambu wana te fifi miel. Oh na pesi mbandeli ngamune na posa na ye. Yo. Ah, yo linga fifi miel. Fifi miel. Waza fata di respect. Comment t'es français? Kala boka. Yo. Balem mena balem ko balaka la boka te balem. Yo penga yo zaboye. Oli na pla cancer na ngai. Koko wala. Ko nena na ko kitene na zabo na zaboka. Na ko beto li profiter. Mais fin ta pamba pa di tout parce que kala. Au moins la place au vanda boya. Mona umsala sala mona osala ilogo ti. Place au vanda place na brancher na mweda. Donc malabu kutu kanga mande na ngandi makutu ke ngane na zwa ser na yo. Yo, mala kanga manda yo. Oh, ponenga na boni ba tebela na brancha. Na brancha ba yo kana. Moninga ba tebela na brancha. Na brancha Florence Mtema Toussaint. So si Carlos vula na Pereira. Ngam na brancha bana makamba ya mweda. So ye ba. C'est ba brancher le mandef oyo. Bango peut-être autant ba tu ba brancher aussi le mandef faut peut-être branchement. Le branchement. Allez. Mais ko tatola nzambe ya evange. Mais ko tatola nzambe ya Carlos ya pasteur Carlos Masamba. Asalinga ya minene. Akati blocage ya vinanga. Alléluia. Alongoli ba limitation ya vinanga. Papa elonde tozo la bino pour
papa il doit se moussala. Amen papa. Yango na lobi il faut na tato la nzambo yo na betela makolo mutu moi na zoya. Omoni ntango basala nzambe baoteya biso bazolendisa biso fo tozalaka na kondima un jour nzambe asala omoni yango lelo mama mwaye te makasi yango toofanda toolendisa mpe mama diama ikapilo mama diama tala nzambo seki nzambe alongoli nzala na ndako nanga zion mpenza boya alongoli alongolaka mpe sese elongelobani balama On est moment cette fois-ci, Papero à Zende. Bien, à Keba Karamzus. Papa, il y a déjà abimi à mon mal à l'oubli. N'a pas maintenant on a mon tatou à l'oubli à Nzambo. Dans ce cas, bien on a la carte. Ma cambo c'est moi ce qui est Papa, Nzambe a biso. Gloire au Seigneur. Papa il doit jouer ça. Ah bon? Yango moni na yenga mo yede sana muki tongo akimusala. Amen papa. Nzambo topeseni. Tala Nzambe ndenga sala. Amen papa. Aseki Yesu. Moi et papa. Maman étoile. Papa. Lelo seki. Naseka kala. Ça se me seka na ngai. Vraiment. Maman. Omoni makamba boy. Ya oto mona lelo na l'église mutu soki azangi tongo putu moyi. Ce kanzamba pambole. Akomi ennemi église, ennemi ba pasteur, ennemi ba protocole, ennemi ba intercesseur, ennemi ngaite. Yote na bani na nzambe musika. Yo fani na le petit pende na venga na moni muti papa ye na bimakabwe na moni pipi yo musada grand homme dans un petit corps na matrix peseni omondi ozalaka so omoni bayaya wana pipi yo musada na Patrick peselengi obenganga te nalingi nabimisanga sa joli eto nasakola bolamu nyonso osala mpo na ngai na likolo awa na se na mabele orécupéré nopi na oza pipi olakenga kasha sumu mopimba yoka somela oyo moko biso mibaleti mama mikolo oyo mbumbe orécupéré ya melo osisa nyonso na mela malemi na bareserve zongi na bacamarade no nyonso bacristanvi baside zongi na bakotala nini lobi nazwi te su Não tem hábito de beijar papá porque pela próxima quando o papá chegar é beijar, tá bom? Esse hábito de começar a cumprimentar nas mãos agora já não ficou como a civilizei hábito de cumprimentar pelas mãos já está ultrapassado esse século XXI. Vamos lá civilizei, tá bom? Ça va papa? Maman que é? Mas ela anda. Ah, je mets l'équipe bien. Oh, héros. Mamãe. Oui. Aí. Boni. Ah, moça na mãe. Bonne journée. Voilà.
Étoile. Moi, c'est la Nzambe na osambelaka. La Nzambe solo. Amen. Faut to continuer to kangama na Nzambe wana pana nanga. Faut to kangama na Nzambe o mama na bino asambelaka. To ça boye. La somme le pas. On voit Oh, poisson d'avril, Tony. Non, non. Ah, quoi? Papa, le na lembi vi oyo kofutela na lobi kofutela adie do na lobi adie kofutela zela pardon yo osombi lopango nga na yo na bana tokozala awa lisusu te. Papa, ero tia comme ça nga zuba. Papa lo pa, Mama wapi? Kala mama. Ai, mama okoyo kanga. Tellement na bi moi c'est nango za mutatembe. Na osalisa mo bafinissage mo wa kitoko pe ba chinois ba osala. Ah, ba semaine donc samedi tokotika ndako oyo. Kilo de lundi boy, samedi. Maloba nanga. Soki tokomi samedi tolongwa te. Boloba nyonso bolingi. Papa, tobe babilo ndako. Epe suki wana kaka te. Bolandanga. Nini ya? Bolandanga. Ah, toko bisanga liboma ko. Biloko ni. Oh, biloko bisanga. Bazalaka ke kota mona na muru de ba pese bazalaka te. Papa ko ndenge bazate toko tikila bangu wangu. Na ona mona kwangu za kimia. Baba bolandanga. Nini ya? Zwa yo mutapi. Toma buka mona buka wikina fina awa. Na pesa mama na yo mutapi. Ndio mwana ngao mwana. Fina ni. Kafini. Eza la bino kokota kosala ngo nyonso boye eza ya bino ya biso mama étoile yo ndimelaka nzambe te obanda kosenga na théorie pratique yango.
Papa na maman, si ndenge na yebisaki bino tokomi awa tobandi vi ya sika nzambe apamboli biso vi na biso ya sika tobandi yango tolobi au revoir pauvreté Merci. Vraiment. Papa, maman, papa. Vous allez déjà la prière. Oh, il est sur le banc. Oh, il est sur le banc. Il est sur le banc. Je suis responsable de débailler. Merci. Vous savez qu'il est responsable. Ah, vous savez qui est? Vous savez. Ah, ça va bien. Merci, papa. Vraiment, bien sûr. Papa aboti nga azali. Papa aboti moi c'est nanga azali. Ngali. Papa, et si quand mourir les jali bâti à kaka, il suffit on met les petites étoiles. Les étoiles brillent. Passi par comme étoile. Côté qui on a fait que le jise mu diabantu. Wa vie na nga pina kati. Jise mu diabantu. Ye pena kabila ngai. So na pia kana bimia no na elo te dem da pesa ngala lomba. Kasi ndeto vandi pe go. To na pia ka. Kende na pa vie na ngo kasite. Alo mo mike. Nyoza na batu te ba ko kabila mo kanga. Nakende pa kama na nga Naomi Mujinga fia catalogue. E auto benga nga sina la keni. So na ke kuna. Ya minini za ku. Pamba. Oya ka pene lo. Ka camarade na nga benga ki camarade na nga benga ki amabula boye pete. E nyoso ka ngai. Kabelo tela mutu oyo kaka nga.
so na longoli na mama ya pesa ezala bapete yaya soki nasengi yo te na osengana omi bato minene tukenge boye biso tuzonga boye biso tuzonga boye abiso kaka biso abiso kaka biso abiso kaka biso biso abiso kaka biso abiso kaka biso ilo kombe la vie na buta ilo na pesa yo kombe wona ntina kupesa jango pesa bon mama kongwelanda yango wana na lubaka ngana yushila nanu ngana kongwelanda ngana lubaka bana nanga jamais na koko opesa mwana nani mama ngwe nani matio kuyoka mama pelo bana ilo na pesa ikombo ilo iko iko asali na ndima ndenge sali ya mzabo ilo njamba songi ilo na minito yo akomi mutu munene ngai ngana moni mutuka ilo akiti apesi ngambo ilo baba yana ilo tika boy baba votre kai sapinja tukushate kurere nda alors votre kan tambeta pesa na mbongo ngasi yo ya mbongo nino se kaya ndenge sali ya ba vision ya ba kulemba ngaya banana ba vision ya poto nyos ko yeba ke ilo akomi ngo papa azumala elo bazu musala moko yaya na moni elo na yoki santima ya kubola nyoso yo nzambe nzamba tika baba mama bomo nzambe nga asabela nzambe yo penga ni mama nzambe nga nafukamela abutu moi asunga yala ngazwa mbongo buzo telefone buzo telefone bubenga shina bongo momo inangai esimbami na yo lobiko na ngai esimbami na yo nyonso na nga esimbami na yo elekela ngai komona kaka mama etwale na papero ndenge babongeli na mbala moko kobonga makasi kosomba mituka kosomba bandako ngai naomona kobongo bango babongeli mpona ngai naomona yango eza ya bien te ondire bakoti banzela mosusu mpona mbala moko bato babongi makasi mbala moko mituka bandako nde bazana bayaka so eglize ndenge ezalaki te to babongaka te bazalaki ntongo midi mpoka baya na eglize bandaka babonga vi na bango donc batapage na eglize lelo soki apasaka alobi eloko boto wana bango bata liboso donc oyo moto alingi abala bango mpona bakosala makambo nyonso oyo likambo na eglize donc bango ka bakoma otia mitu na bango liboso ezalaka te maadiama bambongo na bango wana eza ya kisi mpo bambongo mosusu omoni oke esika osimbi apo bayebi soki mbongo wana so obimisi oka lelo ofesila lelo yango bayaka na eglize base batapage bakabikabi bambongo mpo bamona bango ke baya na mbongo mais mpo na ngai naomona eza mbongo ya malamu te mpo na ngai namona ezaka nzambe moto apamboli bango mpo nakomipesa bango bamipesaki na eglize na pasi oyo bango bazalaki nango lelo nzambe apamboli bango vraimen toki elobaka eza mbongo kisi ngai na ndenge nazofanda na permanence na pasi oyo naza nango nayela na pasi soki pasi te ngai nakoya kovanda a te na ndenge ngai nazalaki lelo ngai nakomi na permanence mpo natalela nzambe na ngai jamais nakotonga moto na eglize jamais mpe nakokritike moto na nyonso nzambe ka ye moko moto ayebi ngai nde naboye natongi nanga bango te me naoloba oyo ngai naomona na oyo naosentir ozomona mombongo ya normal koyaka na eglise boye bato baobima na eglise mutu mbongo oyo mpe moto alukaka mpenza azwaka estce okopanza yango nde wana osala yango mpo nzambe alobi ntango apesi ifo yeba kogere yango mpo ewumela mais ntango moto azozwa yango opanza azogere yango te seke euti na banzela mosusu mpona ngai namoni eza kisi te estce moto nyonso azalaka na mbongo na mokili oyo eza kaka kisi soki nzambe apamboli motu biso bato mokili tokoma koloba kaka okisi ete nzambe apambolaka te nzambe apambolaka ngai nazomona nzambe eka moto apesi bango mpo na nga en tout cas totika na biso kosumuka toza na kati ya eglise maser liboso mpe ya cher tobana mpe kotonga bato kaka ana kati ya eglise jamais tobanga mpe nzambe
5 régions. Je t'aime. Hello, la musique est serre, hein? On est bien Kester. Merci. Merci la petite. Vous êtes moins cher que pour ce moment. Il faut se calmer, ça va dire que on n'a pas ma caisse. MM. Mais c'est quoi qu'on peut y aller? C'est bon. Les avons pas la femme là. C'est vrai que c'est que Claude Maillet est mort à Chiromoni, il y a pas place sur au Kenya, il faut faire l'agui, bah on se n'a pas. Mais le julisme, c'est la place sur au en tout cas. Au moins, Baza va servante m'aura bien, et Baza vraiment trop bien. Pas tout de suite, bah oui, il va comment mettre ma place. Au Canada, dans ma vie non. Il tient la main à ton téléphone. Leader, maintenant, je vais communiquer pour le héros national. Nebisakio, alors on l'a lancé à Congoli du Colo. Au moment où président a jeté mon bal à Pembe à Congoli au fait. Mais ça reconnaissant. Le Konyakos. Magnifique. C'est bon, hein? C'est un peu. Il est trop bien. Il n'est pas son activité va tout. Il a dit que non. Ah ouais. Ok, merci. Merci. Il y a volé ça. Nanda, c'est bon? On vient. Donc, Misu, Omoni, Kotuna Soute. Et nous, nous avons dit, toi, Ndaku, tout, Bana. Na comprends que ndako ko mabela na fête chaque jour. Oui, qui passe, Moutouba na passe na motema. Bon, ni ma je t'aime. Vraiment il loko salanga. Donc on a na nzambe la façon ta. Ya, merci. Et loko na le déjà capital. Na quoi ko lingatio demeurer na pauvreté, pauvreté za malade. Alors, si vous pouvez merci, on a pu merci dans le col. Et dans les choses qui m'ont bon, on a eu le sous et yaki. Bon, yaki, il fallait que ça m'a sac. À collaborateur dans la photo, Fabrice Nteka, les millionnaires, petit frère propre et à trésor Nteka. Parce que ça c'est pour toi. Nous sommes ça dans ma rambote. Merci Makasi. On a fait comme on a aujourd'hui Fabrice Mwaka, Nana Dej Mwaka, tout ça là solo mon tour de. Mais ça va en beauté. Nous avons moral, mais ça ne m'a pas comme Naina Loba. nayebi te soki efikisali bolimbisi mais loka toza biso na kati ya église toza bandeko toza mpona kosumbana nazalaki na likanisi moko mpona mama diama olie ere moko nde nayaka église napesi mwa eloko eswingie na adorable nazwaki likanisi lokola nga deja naza na ndako et papa ero alobaki koluka motu po asonga biso na mosala yango nataki nga bite nakimaka na ndako ya tata nameka kosola na pasteur na compris mama diama soki moyen ekoki kozala nakolinga te ezala neti aza bon non c'est trop dur nalingi kaka akomepa na nga abanda kosonga bamisala moko ya mwa mike na ndako tout ça moi kosala mwa wenze mabuka mike kolamba po tunalamba na nga moko po papa liaka ileko nga moko nalambaka de façon que fin du mois bongo na ngai apesa motu mosusu oyo nayebi source na ye te na fin du mois vomi napesa yango ata mama diama comme ça esungaka ye na adorable nde likanisi nayaki nango ya liboso ya mibale papa na ngai nayebisa yo nasololaki deja na apeshe fuka na jp aloma 5 étoiles na poto kuna mpona baproblème ya bainstrument natindaki deja mbongo basombi mpe batie na mai
moko bainstrument ya baampli bamixeur biloko nyonso tututu ya miki wana papa ezoya déjà ezasonaekanisi ya mama diamaso mameke omoni libota ya makasi eza libota kati na nkolo nzambe akozwa yo alongoli yo na famille biologique na yo aye kopesa yo une autre famille oyo kanani te na vie mama diama aza deja mama na kati église oyebi ye très bien eza na eloko moko te oyo nga paster na bino nakobanga ke lelo oyo mama diama soki azokende kosunga mwa misala songolo na ndako ya mama étoile ngai nakoki kozwa rapport moko ya mabe vraiment ndenge nayebeli mama na biso nandimi te donc eza na epekiseli moko te na kati oyo nga nakoki empêche mpo mama diama akendaka na ndako na yo mpona kosunga misala quelque chose oyo kopesa ye ekosunga kaka ye te akotia offrande ekosunga église ya nzambe akopesa moko na zomi nyonso wana eza ba un plus na kati ya vie chrétienne oyo yango eza secret ya bénédiction vie na bino n'est-ce pas frère évangéliste eza pena bongo papa neyebala be ingaza kuyibisa ngani oyo spoke the phrase tikanakenda na ngai osaluka nazaka napusa nakenda kosala ata vision des yeux namona ata komona ata nakosima te natala ata kota yosho kokima na aéroport nakokima okima na aéroport moto abengi yo meyebi ya komona yo te na se ya bavion wana ndingo ngai nakotala se ya ngala miso gati makasi mingi ekamati te oye na vere moko okuti bato bavandi omoni mesika nalingaka yo te mpo oza motema mabe oza mwana ndeko na ngai te bongo division yo ozosala bolingo ya bato division vanda wana kokana kozwa vere nakomela te ayibi yo ozalaka motata to plito ngai nani na ye nabokoli kaka kobokola na lokoti ntata kufa ONG fm alongo na production akomi kosala ba ONG yango ngai nakomi kobokola bakufela na batata na bamama ngai mpe nakokobokola nakomi kosala eloko oyo te po soki nazwi biloko natieli ye natieli mwana bokosalile wana karatere mwana oyo aza nango yo tobokola ye ngai nabokola ye nayebi te aza mwana mwasi fo ayeba koservir la femme doit savoir servir la table savoir servir les riz abango bandima makambo ya kolokota ondelo okamati mwana ngo lelo ayeli nga abusani aza kobakila abosana makeli kati wana wenze mama ezaka nini yo yebi potopota yo makeli totya na ndako surtout mama na yo oyo bible elobi na corétien bolingo la charité epesaka yango bolingo mama alakisi donc telema na bolingo oyo aza nango yango alingi ke oleki apesa pa mosusu abandi no na ndako eza mpenza bongo yango tolobaki te mama mokolo wana kesepelaka deja omoni nzambe oyo atika bato te yango wana lelo asimbi motema mama étoile akanisa mpo na libota na yo yango oyo nakokaki kobakisa yango wana donc bolingo epesaka Corinthiens chapitre 13 verset 13 yango mama na biso asali tuka makambo nzambe asalaka vraimen nzambe asalaka molenge nazalaki na makanisi wana nasenga mpenza papa atikelanga nzela nakiloluka mosala ata na restaurant ata na ndako ya motu kokomba kopangisa antuka oyo nzambe asali molimo santo ya solo azalaka solisoli vraimen amen tala sikoyo lelo mama étoile ebimisi ide wana antuka nasepeli mpe nakomisi nzambe na ngai mama diama nayebi ke ozala desi te puiske oyebi maloba nzambe ndako ozokende eza église te eza ndako ya bato c'est pas parce que baza bandeko tosanganaka na bango nde tozala na liberté ya nyonso te donc na ndako toza na balimite yeba ke mama ozala na papa ozala na bana yeba ke chambre ezali cuisine ezali place oyo nzele opesamela yo simba awa papa nga mikanda na nga depuis badocument na nga abengai nga papa nde bengi
mikanda ya compagnie akotisa mikanda wa mbongo nga asa yebisanga baba kuri ko ora kenda osalisa kuna kuna ebimi kuri ku vital pa trabalhar ebimi sim papa não mukanda vaccin mikanda misala quando alguém quer trabalhar precisa de currículo e já saí já papa e agora estou não ninguém nada do apoio ngana lemi na ovana nda ninguém na que na sua na erro ame ko kila msa parce que ovana nda ku bien te Nasuka mfika ulitaka nina kwa kama mwenyewe lela bando sana hakuna na salama mwenye tena zoe mwatai kuna la mke matabisho akinkaza amoso aki jantara kisho kansa lo bando lembisa tini ukomi lo michele sala lo bando nalobi mutabani musala sika pas même déjà ukena kupinga ni kana ndio musala uzuru kabaru kuna musala ngo nenge tukomi mwa kitoko bote komi mwa nyenye bosipelite non na bake bomali bala kulo baki ya bomali bosiko motazi musala kana ni ndio kana kutikire ni kana mama wiki sasa bani musala c'est faut pas prendre ndauto iba ndo musala edo bandu sunda bino aliwana ngai na bali kushukula basani mama ya papa to ndo sala ni osa afato kile c'est ça nous ndo sala balongeza hapo pana lelo kama wezake mtu abani musasi kabutika ina ngope senta momo inangai esimba mina yo lobiko nangai esimba mina yo nyoso nanga esimba mina yo yo mokonzi ya bomoi Pasteur Carlos, ça va bien. Tu dis que ben l'église kuna na ba ni susu ba yewa na zo ya mamu. Ndio mimi sali. Ndio masala na kwa mwana kwa bijou. Kumbe wale ushaje na wa kushaje. Changer de comme kitoko vraiment maseka ndio masala na tango pele. D'ailleurs, faut que ça va canifier. Attends, on va le dire le lot, c'est un jour. Pour moi, le bon. C'est pas le bon, c'est pour moi, yango. Comment ni adorable. C'est mon papa n'a pas maillot. Il y a des amours. Non, mais maillot, pas moi ça va pas tout. Mais findoni. Monter ma papa qui pour la bilamba. C'est la belle. C'est le la bilamba. Donc quand comme moi limite, on a PCO et la mort on l'a dans mon susté. Donc ils ont pas bonheur, on n'a pas moyen. Non, non, c'est pas fait na mama bafini sema na msokokuya banaeba ngali ya wasabi ya kuuliza moi ça me dit de aller à l'église pour nous préparer qui c'est dimanche mais il faut qu'on aille à l'église même les colos faut ça non ah on va aller à l'église mais c'est une quête faut comme souki mwana mwasi bumbuyi toboyi te nandimi te ke mama abota yo na motondo abota yo malamu mokili nde ebongo tala bana mike nyonso wana bazolandaka nde yo na nsima babelelaka voilà mais en réalité boza mbula moko te epi bamosusu babotama na elanga te ngai abotama na ngai na mbula Bonsoir. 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 Nazoluka mama via. Mama via? Oui. Nikambu. Non, mama problème. via. Nikambu. Non, problème te. Ngaye. Papa. Ngaye. Eh, nga papa. Kiti yango. Merci. Nikambu papa. Eza likambo vraiment te sauf que nga nazala na poto yango namona kotala elongi na yo kotala ndenge olati ngamona milobeli ngabi oyo likambo nini outi poto nga nde mobali ya fifi Fifi? Oui, tellement na nde na bandao ya kini papa papa e
ntango mosusu oye mpona opropose ye non mama préféré na swana yo ntango ya poli aza na libanda ezalaka bien kokutana lisanga bana quartier to bana commune ezalaka bien neti biso tozalaka na groupe na biso tozala na art na france ya bana agibel oyo ekamami na président Omar Wenze toutefois nayebisaka ya poli Omar Wenze si azamona lemba mwana lemba tongo ah bon soki ya poli lokwana onga poli caillou toujours caillou c'est pas normal eza eloko moko esungaka biso koyebana bana quartier mais oui c'est très capital parce que nga mpe depuis naya nana kenda réunion na biso te nzola bayombe ezala na Londres nana kenda te mais du moins fai nakenda tanke moyombe mama eza likambo ya kokoma bakabindiana donc na mokuse tosengaka chaine mama en tout cas nga nayeli nanu makambo wana te fifi azali mwasi oyo nazalaka ne ndako moko na poto fifi papa kondi problème c'est là papa esika yo koti osali ndere kombo yo tangi ya fifi mwana na oui fille pe ngai mais c'est que osali erreur oyeba na fifi moko songolo bozaka ne na poto okoma na mona biloko bongo moko mpaya kutanaka wana sien comme comédie yo ezalaka bien kokutana bango esalaka bien c'est un problème ma fifi tozala na mafifi c'est un problème yebisa ngai tozala biso mibale mafifi mama na ye mpe komona ebia papa fifi anana kenda poto te ayebi ata poto te yasala te ngai yango oyo nakomi yayiki eza même adresse fifi oyo fifi nani fifi oyo wana fifi bien pemba fifi bien pemba papa toyoka omonini bakomatumba bino sasa oyokisa mokili aza na mwana ngai nanu na mema ata fami na ngata mokona na biatata non mama peut-être nasali mabe ifale na yango d'abord kobanana oconfondre yazaka na fifi na poto fifi oyo mwasi na ngai nazalaka na ye na poto na kolakisa bino memba lakisa parceke nga moko mama na ye nde nafandi konanu na ye omoni fifi naza bongo ata du voisin akende otike na aéroport même natika ye te na aéroport ya lwanda ngai namona otalaka makambo soki nabeleli ka na tension tokoma na systeme asifle soki nabeleli ka te moyibi akoti awa okobika te jasukongo na se nanazalata tema libanda nazala na poto emonani oza na poto oza kokanga La photo.
Fifi, il va me manquer ça nini. Mais c'est ça nini là ce monde. Il Fifi m'a dit parti. Je me cherche sur la main. Des mois il mène dans ça. Fifi tu peux garder la là. On fait ça chaud moi. J'aime la bombe. Eh. Mon fils a minga mon chambi. Eh, on va y avoir chambi. On va la question comme ma fille a l'aimé à tout le monde. Ma fille a l'aimé. Ma fille Ora mkitongo kulingine midi oje kola la kulinga na lilia ukampe kwa linga ya mwana yani bayo usika tesi na oliva hata mama no ali kutiki makungu takuma no beka ko kimba ma yesu ndio sinaanza kuoga mama na ise ya mama kuya pesa ma yesu kwa mwana bilu ya vraiment moi quand le linga parce que la document na ngibimati Sargent Mayor Papa André Benville, a ministère de document, on a une affaire pour histoire de semer. Oui, c'est une bonne idée. Si on a une CPA, si on a une salle, on va travailler à côté de ça. À côté de ça, on a une CPA, basée dans une salle, c'est non, mais l'eau de la salle. Oui, il y a des à part maintenant, la salle va pour la pachelaria, on fait des déclarations et tout. Eza bongo mwenye anaza biko na koza mboka na kwa isa iko kwa sana ni bongo abantu base fashe binani ati so azu sala grand fois boni lobi na bengi yo téléphone de l'écaté parce que bisama que aux hôpital pro mazani ah bon yango na koti même na chambre na bilo na mona tani na ya miel ezate. Même si ma photo oyo tout dans la bino et l'on est exalté. Oh l'on va l'on est exalté. Bilo qu'on a eu à mon côté exalté. À ta trace le mon côté exalté. Alors en fait, même si ma photo oyo tout dans la fifi, monsieur Misato. Vous savez dans au China katika tuana fifi exalté. Ma ko na biso etia kasha boniko ba dessin. Nous sommes ba desanini. Ils ont ça la somme moment. En tout cas, même numéro 1, mais qu'on a aussi et les gars, donc, numéro et ça, et les gars, vous doutez. Mais je vais dire, et ça, nous, juste vraiment. Mama likapo biloko wana il faut bomba malamu oyemo yebika bakana koto baka compliqué o ndenge za papa de ketu muzombo Jésus de Bundes wa atana man kanili tazoya o soki akomi kaka ba misuni wana batia mo papa ko na tumbele ya ngora sela mwa pundu moko ya nguba esa la bien tira ba nini ngulu na nani Shit. Même à ça qu'il y a, et là comment tu y es zali, oh ça pas toi y, oh même qui t'a mal y, oh mais exact à mon quête. Grand frère, ça les force, ça la rapide. Pour dépasser là un mois aux zones, s'il te plaît. Tous les cas de ma ligne sont, il y a mon lit, puissance nyonso. Il y a ma bête, oh et quand il n'est qu'on a mis sur Fifi. Tous les cas de ma chaîne wana. Oh nous sommes à quoi Fifi na yé, pas qu'il y a mon scène à maille, n'a pas na yesu. Tous les cas de mon bibi s'esprit na scène à maille, mais tous les cas de mon, qu'on soit qui s'en va faire de qu'on a mis sur Fifi.
De concreto eu te mandei para ir no Casimiro. Foste lá? Quem? Estrela. Te mandei de manhã. Também não saiu. Esqueceste? Sim. Casimiro já trouxe o registro estatístico para a farmácia. Você tem que ir lá. Tá bom? Já tá bem, amanhã. Tem que ter. Amanhã? Papai disse hoje, você diz amanhã. Não se tem nada atacado. Festa? C'est bon. Enfim, não. Só que. Kasi mama diamante. Só que aí. O bom vima. Estou subindo. Ah, mama não tem nada assim. Não sou nada disso. O quê? Tudo bem? É só uma minuta. Do que bom, aqui deixa. La cosa tu sola, mo e cosa vino tante, assim já tiveram junto, né? Papa, mamãe, pesquisei você que tem uma grande coisa e louco na menina, inclusive. Tolingi. Tô quando buena, nós a pena batu na foto, famille tu quand tu sur na Facebook o kakari TV poto ezabie. O mona mo police no mazo yebiselo ki TV. Poto ezanene mo côté na Afrique. Tali ba foto bana na bango na mantu comme na cas différence za na casa. Tudo grand tia mo ko to ke de kalami te Nicole Kabakaba. Mais nina zalaki mama. Muito ya mabe. Mais nina ko na foto. Bomo mwana poti. Ako. Moni naza sur na posa tout à masua qui sont moyeza to que continuer métier d'ata na poto pour déjà peut te poli autant ka awa changer. Et ça bon papa. Non, la posa na yo baiti na suka. Kasi ama eza ka posa ke biso na chitela to ke vale biso na ba mo poto. So place ezaki to komela tapa vale tu kazali police no bazali. Ni ezali bino awa. Vocês têm tudo. Vous avez une nuance. Pas de différence, ils ont un peu en Europe, non, mais toi, en Afrique. Bon, ça va. Nada ningi donc vous avez raison mon ko monique a aux amabe na potonde ça va. Je sais que donc il continue le titre de bisokaka na poto. Ah, poto zunga na mo. C'est pas na poto. Parce que c'est pas titre na poto. Tant pas zunga ah. Au moins que même ça on va faciliter parce que papier à pas papier ça mon respect. Et ça bonne idée. Amen. Amen. Sœur Fifi. Sœur Fifi. Oh Jésus. Oh Jésus. Ma sœur, ça va? Pasteur Natiki. Otiki? Natiki nyonso. Gloire à Dieu. Oh Jésus. Oui, Nazatoki. Kindoki naza kopanda komwana. Koko mutapesaka kindoki. Koko ya ndangu ni ya namna ngati na ngamba tata na yo. Akuta papa. Yesu. Bozana kimia. Pastor, nzamba limbisanga. Naza na te doublema. Nandimi natika.
natiki misala nyonso pasteur. Gloire à Dieu. Nzambe alimbisa ngai. Nzambe alimbisa ngai yokelanga mawa. Papa, nga na ye nasosola eloko moko. Ndenge ninga na libomo nanga na kobota ndoki toboyi te. Obote mwana motema ya mwana. Donc eza ya solo. Ndenge papa oyo alobaki soki komoni ke Fifi azalaka mpe mwasi na ye na moto. Eza bongo? Oui. Nzambe. Non, nazosenga kimia. Mama, ozala kimia. Nasengi na famille nyonso ozala. Oyo eza makambo oyo Nzambe azoluka korécupere mwana na yo mama azongisa esu na kati ya kokota. Eza très profond. Oui, pasteur, eza très profond. Prévane mama. Babilamba nyonso nalataka. Eza bilamba nalataka na moto. Oui, parce que na monde a ténèbres, naza sirène. Jésus. Prévane, depuis mon se réveillé à. Oui. Batrace na nyonso na moto. Olebi koluka nini na kumuna ngai? Mama za. Sata na koluka nini na libota na mwe. Mama. Mama. naoyebi so eloko moke omoni juda azalaki mpe na libumu abotamaki lokola mwana nyonso mais c'était pour un but et une émission oyo biso lelo tosepelaka toza rachete zwa kimia puiske mwana na yo Fifi akozala moko ya bana oyo akoki komema lobiko na kati ya lobota. Mama Fifi, continue tozala na kimia toyoka naza na posa toyoka kati ya koyo eza na Mama Fifi, tozala na kimia. Mama continue. Vous n'avez peut-être pas se rappeler. Je suis barré sandal dans l'orchestre. Mais pas que ça, le on a adopté qui son maman. Yesu. Ya komunika sinazalaki na sataki keloko na mama ko eza bouché. Biloko ya mondo euta na monda tena yango batonaka livo na yo te tina kiyendu basombata wandoki paster bolimbisa ngai mama andeko nanga bolimbisa ngai apama nazali moko bible elobi bana bazali pamboli kowuta epai ya nzambe eloko okutisanga na mobali na ngai ndenge bible elobaki ke nazalaki mopanzi na ye fami na ye baza na droit te ya kobebisa bana na ngai naza na kondima natelemi na sekulusu ya yesu naza na kondima ke noki oyo abebisaki mbona na ngai sotika tota mbona na ngai nakomona nabateli kaka kondima wana. C'est Fifi. On se sort au des années. Merci beaucoup, Wana papa. Merci maman Fifi. Nous na koko loba. Sikoyo, le de tokoti na posindo. Puisque réaction nyonso esalemi mpona ndeko na biso Fifi, c'est vrai tokomisi nzambe puiske toyoki baseki mais bobosana te. Bible elobi esprit mabe soki abimi akendaka libela te, akendaka koyengayenga na mipepe na Nazareti, azoluka kotala esika oyo abimaki soki akomona vide. Soki amoni vide
Bible lobi akozwa Saint-Esprit puissant koleka ye nde bazongaka mpona kofanda biso na nzoto to na molimo ya moto oyo esika ya koleki yango nga nalobi boye tolingi tokota sikoyo retraite mpo tosala priere ya makasi mpona sujet ya ndeko na biso amen. Mais il faut que nous ayons des gens qui bougent, salade. Il y a des gens qui ont fond. Nous avons des Chine. Nous avons des donc, tout le monde dépend de la chose. Nous avons des bébés qui ont des mais ce qui est tellement joli, c'est que nous avons des to ali rappeler ngai loko mungu ilima ozo baye kozala na ndako banda kosala ta cours anglais awa na makoloso pa professeur Stino soko oyekoli anglais sima oyekoli ata informatique après tant na okela anglais informatique sima ndena ko futanga ni na sima soki oyebi anglais oyebi informatique et ko faciliter yo musala nyonso lelo anglais ezo dominer mpata masembo azoyekusa anglais na upra mais musala ni yo kosala na mokili soki oyebi anglais te informatique te yo téléphone apamba strela po mona otala message RTV compagnie ni bakotia yo nous sommes d'accord pour nasoana professeur Stine na osana ngaba oboya anglais explique na commerce non to shi sana likambo kasi yango yo kanga na nazo tango lobi na ngama ya compagnie ezongisika mbali nanga omoni lelo soko omoni Jeff na ndemeli yo mama soko omoni Jeff Ngoma so okena ndako no ki okuti Mariam olobi Jeff azak akoyebi soki ake ko filmer parce que aza un bon caméraman ngabe ya ingénieur soki pe okei na palanka kona oke kotuna papa Sandra oyo ya bijoutier ya na palanka na mobile ya Alpha soko ke pa Alpha tuni wa papa Sandra ko biso kende na maison na ya bijoutierie kuna azawana donc moi ça za na ndako azoyeba ke mobile na ye asaka esika songolo donc soko ko pa Alpha ko ko memo inde akikola soki tala maison na biso ya bijoutierie na biso yango ezalaka to logiste ni mokende wapi siko ngande na zabu na yebika ke osala na tuna ka compagnie ni komba compagnie oyebisaka ngate okomona pe mkomsola mukina tongo to 20 c'est to komi 20 heures nde oke musala mukolo mususu pe osala 2 jours oke musala te mukolo musu obimi tongo siko musala ngo ya yo na kopena e musala ya bato compagnie na mwezani osala donc musala na yo tisikoyo malgré toza bien naza mwasi nazo comprendre musala na yo te mwasi akoka capacité atondaka mpe bomengo te nini oyo yo olingi soki oyebi mosala na ngai nayebisaka yo plusieurs fois nazali l'homme d'affaires soki ofena banda kodetaye oyo bafere yango mais nayoka olobaka ke yo to nazana na ami na yo wana oboda boseke eza mwa clique moko eza eloko moko boye donc eza mwa compagnie moko boye bosalaka mais okoki mpe komanga mokomosuna okelakisanga ke compagnie yango oyo eza problème te fo nayeba po bozuti yango nazali nti mwasi moko boye neti zoba lebeka mobali nanga homme d'affaires yango otekaka marchandise osalaka ferme susi na oyebaka mosala ngo nasala susi na yango wana oui fo nayeba source ya mbongo na biso oyo ekomiso matama boye yango kaka lingo oyeba situation akomi compliqué makasi ndeti awa ye yobaki ke nga nayebi ke azalaka kopana aza te mikolo nde aza na makambo azosala yango azokuta ye te non quelque chose aza bamakambo osala moni toza bato nga mpe na garçon oza comprendre lelo yo so moni mona fille mwana nzela mena digital aza aventurier wi naboyi te ke naza aventurier mais naza nga aventurier mais nayebi ke omonga na kontaka mwasi nanga ezali wana kasi nakatakata banzela mosusu mpona peti wana donc ye bino bino alingaki makasi mais sikoki mosanga mambo osanga na elonikelasaki yo linga ye makasi bino mibali donc ndeti yo mpo oza pour yo ndeti kabetaki boma mosusu yo fungola abeti nga eloko moko te bino bakomi bino mibali position de tir bovanenga wana sepeli nango te awa obandi deja mabe na yo eza nini yo soko omoni boye omemi
osola na yeba makambo epanzanga sango pe ye digite chauffeur na ngagwe kabiso meno ndeni kabiso mbona ya bantindeni pardon kopiki biso pardon moi si na ya so mona na susu ke ba problème na ba on zo expliquer ngai awa nini ala nana sikola komi bawe na comprendre na sala baba te bubu loba olobaka okota na kata mutema ngakoti makana yeli yangwana te boti na makama minene ngana yeli makama minene ngana yeli nyama linga wana place mama beta nini lisusu abeti sande ngane da petit dimi na boshi wa sa muninga na ngate shaka zabani makama ngane mama no nchaka ne inchame uteza makamba ntone fifi nini tukolo ba ba makashite bo ba madembe ba makashite bo ya lo ba sana ba tumsu ba zo rango ka boye mezaka ba vraiment ba lo ba defa ko so abisho fifi njoka sandoki fifi ba sala de référence tukolo ba boye yeba kama yo lo ba fifi de référence pasteur bandi kondolo ba kaka shinga la kabobo ndindi kikindi oyo ke wo binada yebisi mama fifi kuna bio abanjo tatu ayemo ene sandoki ene sando ni brogne sena mbana poto brogne fifi njoka tozani na kisasa fifi na poto azalaka fifi njoka ndi yango tomona ye alata kitoko yokwa jika biloko anya uta nango na poto mama inakokatisha mbongo papero tu sais biso na Europe showbiz eza permis na mututu vous comprenez oza showbiz loko se déranger te ozobebisa elongi loko motu bakisola kopola non mais eza la vie na yo eza la vie na biso c'est ça na mex oyo nasuki zambi j'étais mon suku msanga na suka kwa nini nifuna botelo ka papa yada la wapati na biso kono so sensi lokola na bandi tini suko santi na bandi zini ya j'étais papero franchement moni bato bino négligent un jour il y a été butata ya moto mosusu boye na komosoni te ata mokolo moko te ye azalaka paradis nanga bango nyonso bayaka bazala penepene na ngana bayebi eloko te bayebi eloko te paradis ye basukisi masolo basukisi donc awa na Afrique azalaka na poto mpe azalaka na ndaka libala na ye azala na broni sikoyo broni ndaka ye laka monika fifi broni adishmaya broni bama apiyikakimona mwasi kitoko noki vrai chéri yango moni fifi ane miel alata kitoko aza na bilo miel so aplace na mboka nte jika nzondaza mabe basaleli ya délivrance basala eyindi na quartier na baebebi tozalaki bato beli na charlie tozalaki na matu ngai abe na ye mato se matu asala na médaille d'or asala na médaille d'or basali na charlie bango batiki mosala baye otala bayotala makambo oyebiki na omwana neti nazolota o to eza réel comment motu moko kozala des personnes azalaka awa na afrique azalaka na poto abala mpe donc eloko nyonso ebrilaka donc na vie eza nango oyo eza nyonso ebrila eza oyo te elasini akontinue na bapasi na ngai ata eza kitoko ndenge
serene nakoti na balabala Asa mosité mama boye boye Mwana za mosité nani Musa zo vivre awa na poto so vivre ya mama amani Et puis, poto par rapport au business na salaka. Moi na mobile zo mona oyo. Yamba kotela mo. Pour confirmer moi na mobile. Moi na mobile moi na mwasi. Oh, ça double revolver. Il y a kotela mo ko même ba petit aba so mona na na. Mais na poto ba préférer makasi. Mais l'autre vitesse ça monte. Bah comment préférer beaucoup plus? Bah tout le monde a la tête. Moi na mobile moni a ba les suka. Avec suka les qui ba c'est bon, il y a monté dans le karaoké. Mais lobby, au moni et loko et l'imaya. Comment ça va les gars? Hein? Il y a les sous. Il y a des gens qui ont femme. Nous avons la vitesse qu'on est là. Mais ça. Nous avons tout colo ma solo mais nous avons la vitesse en tout cas c'est bon. Tu les gars à féliciter. Bon, vraiment, il y a monté problème sur les animaux. Nous on a pas sûr. La préférence à la souka. Na linga souka. Na mbongo na komi na mo déjà na sala ba faire mususu. Est-ce que vous avez serré dans ma maison? Serré vraiment parce que na pourquoi na ko kosa souka ça c'est na. Na zo sala derrière toi na ça c'est. Na monga na kosa ça. Mais bon, on a vu déjà la salle parce que la limite dans mon je suis faire décider que non parce que volonté non je suis bon dans une salle contre volonté mais c'est business le pont on a coquille na ni souté la fait la salle à faire film yango ya suka na ensemble là le col est ébanité na préféré na stopper on continue à sauter, on a changé de vie. Si on comprend bien, on dit que ça c'est la dernière film où Pessinga, Zosé n'a plus un bon mois comme ça, c'est un bon jus pendant tout ce temps où ça va faire une chose. Et mon business, c'est un remboursé. Aux conséquences moroté et aux mbeba moroté, aux réussites moroté. Si tu montes la business, il y a vraiment bien été. Bon, donc il y a qui paye pour le comme ça là, et la force à péter. Moi je sais que notre grand garçon, grand homme aussi, donc on a une décision, quand on peut signater, on décide de tirer notre business. Moi je continue ma vie, où on a la préférée, on a le commissaire je t'aime, on a le commissaire où on a la salle. Donc on a une décision. Quand on peut le signaler, tu es libre. Merci pour la compréhension. Merci. Mais, pour bien en avoir. Non, vous avez une limite. Non, non. Écoute, on a la dette morale. Ce qui vous voyez, j'espère en bien. On a ma personne. Ça beaucoup. Il y a un sac. Et là, on a la Bible dit qu'on ne se moque pas de Dieu. Nasepelaki oude ko confesser mais soka confession oude ko confesser ezali na makambo susu o ezali capital puisque caméra cachée en Nzambe et monaka nyonso et puis partout ezali na likambo moko oyo bomba okoka kobimisa te mais les caméras cachées de Dieu a tout révélé. Nzambe aza na posa obimisa likambo wana obomba ye na kati ya motema na yo devant ta famille. Et lui-même Dieu est ici. Amen. Ma sœur Fifi, cette fois-ci
nalingi nzambe na nga akotela yo afin kokoka kobimisa vérité nyonso bombi na kati ya motema na yo. Soki okobomba ngai naza so na problème te, puisque moi je fais seulement mon devoir. Okoma siko na problème na nzambe. Amen. Soko komi problème na moto akoko kotela yo. Bongo so kwei na lopoko yango ya nzambe. Ma sœur, loba bosolo po bosolo siko. Amen. Merci papa. Nakanisi kaka nde nalobaki mokolo wana olimbisa ngai bandeko na ngai. Ntango koko apesangaki ndoki depi bomwana nalingaki na matisa niveau ya puissance. Nde na monde wana bayebisanga mpona koma na dédoublement fo nasala basacrifice ebele. Pasteur ezalaki nde nayaki kokodisa mvutuma epa ndeko na ngai zolo soka koma moyibi ndombo natia esprit wana ya moyibi kati na yo so nayibi